Voilà. Village, village natal, hein? Nakata village natal. Nakata village natal. Voilà. Le village natal. Village natal ya Saint Figaro. Nayebisa bino donc bomona bangombe bangombe vrai eza kaka te toliaka tobetaka miziki tala calme ezali awa awa ozoka kaka ba cricket kio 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 ah, tokende kota nsima kuna mona ngomba na ngomba voilà ah, bozomona toza na nsima sikoyo ya ndako tala makambo ezali awa donki omona kuna kuna mboka mosusu kuna mboka mosusu omona zoome nano omona mboka mosusu e espace verte ya tala mboka donki kote ozamba kote ozamba na katikati libulu ta ndenge eleka mwa likolo elengi mpe eh. Faut otambolaka eh. Fandaka place moko fo eh. Kitoko wapi, kitoko wapi. Na biso toliaka bio na bio, bio na bio nayebisa yo. Kote kuna tala ngombe wana kuna oyo bakobabolela ngai mpenza heure mona soir. Voilà. Village natal hein. Baya te barate hein. 800 kilometers. Second. Yes. Ah, eight, eight, yeah. 80. Andizokubulala ke. Masithi 50, 50. Ndizawuhamba ndigqibe ngo-50. Kukhangelwa ila Alfred, so ke kubethwa intloko phaa.